Asala ki lengo na pwete aye ba position ya yaya na ye. Eska kuhwele la mvala lulendo wana, lakisete kuhwele la ndibo konzi. Ndenge nini kutambu sa lingomba. Le 12 avril 1959. Papa mfumambanzi, papa de alungana, na papa de ngele ba memani ba kepa ya mamamu ino. Papa de alungana atuni mamamu ino. Likambo nini oyebisipa ya leki. Mama mwilu a répondre papa de alungana kiangani. Eske yo obosani likambo ango. Papa de alungana directement abi na bosani te na yebi mena sali ndengwana pona kolakisa pa ya leki ke likambo ezali ndengwana. Ne papa de ngenda ezwi courage ya kosimba mvwala lulendo. Maloba yangu ezali na bakasete tangu nyosu tokubimisa kayangu. Tokubimisa kayangu. Me kokola ya mama kwa kiadi. Ezali ete papa dialungana na mama kiwasisulwa baya kiko sakrifie mama kwa kiadi. Koloba ete, tango azoko kola na bukoko na likambo ya tata Simo Kimbangu. Na maboko ya mama mwilu, tango nyosu. Pambate, ndaku ya papa de alungana, ezalaki, esika, na papa Petrov, na papa Pierre, oyo, koma konseye na Afriki, na ngombe Kintsuka, nda kwa mama mwilu, esika nda kwa papa kisolo keleza. Donc tango nyonso, mwana tala bakoko, ndenge bako salakana bakoko na bako. Donc mama kwa kiadi mingi, aboko amina maboko ya mama mwilu. Kasi, na 1956, oye toza kuyoka. Oye likambo ikanga maka ete. Ya tata Simo Kimbangu deklarasyon ya independence o fet. Lo utiko fete lobi ale 30 juin. Banda yemo ku papa Simo Kimbangu. Mama mwilu. Bamvwala misato. Pe. Oyo bayebaka. Likambo. Oye ya tata Simo Kimbangu bayebaki ete indépendant eko ya. Kasi itumba eko zala makasi na papa Simo Kimbangu na bamindele oyo bayaki kofande na biso. Kokola ya mama kwa kiadi alage ya 5 akomaki sakrifie na misala. Alingo kolambi la bapaya. Azala kinu anu mwana muke. Kasi kolambi la bapaya. Kotinda ye, mama mwilo azo kotinda ye. Papa mfumambanza azo kotinda ye. Mama kiwa pia azo kotinda ye. Azala sala nyosu. Azo kukombine misala nyosu. Asa kutikita musala mkote okotinda yi. Tangu wana mboka nyonso ngotuka italaki ya kusepela. Mwana uwa mkwa manzangu, manzangu mene mwana uwa. Mwano asana botosi, pe asana kuraja misala nyonso mkotinda yi. Tibiso toza kukola, yuko bota pa toza li kukola, papa Simo Kimbangu kiangani, toza kumona ete mama na biso, mama kwa kiati. Na tango, wana na 1956, venge toza li kumona eke, faki, eko bima,
na Kinshasa bayi kupimisa nguna nkamba. Hindi. Tamemaki mokumba nyosu wana kusala wa kafe. Kumela. Potango wana preparasyon ya papa mfuma mbanza. Iza laki makasi. Na ndenge nini ke pembeni pembeni nyosu ya mboka. Alona ba manioko. Manioko wana eza kusali sayeke pondu. Eza la butu bake kubuka balambe la bapaya. Manioko bake kupikula na butu. O esika batima ya kama suni zali nyosu wana natangu wana yaki manioko na papa fumbanza na pondu. Nani basali musala wana? Mama kwa kiari. Solo oyo babandaki kopesa ye maboko bazalaki bana ba jeune ya ngombe kintsuka pe bato ya kinzungidela ya nkamba pe ba section nyonso ya nkamba ezalaki komata kopesa maboko kobuka pondu kotuta manioko pondu ezanga te okomona kwanga nanu ebeli te mifufu nanu ebeli te batokisili nyoko bapesi mutu alia amela mai po azwa retardi. Musala nyonso wana entraîneur nani mwana muke baza kotinda mamangu akiadi. Class eyeko fongwama abandi class nabamupe kasi bake kolongola ye na class pona nini koyamba bapa ya kolambi na bango. Klasi na biso moko yeko fongwa ma. Oye alingomba. Akeko kota lisusu klasi. Kasi klasi na ye. Tango kofanda kaka na ban. Kelike minuti kaka. Oh bapaya bayeku na bayeku benga ye. Abimi. Akeko lambila bapaya. Ti. Ayeko rate ba klasi. Ona nini. Kusala, musala ya koyamba bapa ya nyosu. Oso kwa sala kikuhila tsu. Likambo nini yeko longola ye na maboko ya papa mfumambanza na mama mfumambanza na hao nakati na ilu selimi ndelibala. Si je ne me trompe pas, tangwa yeko bala na 1968. De alongwe. Maboko ya nkamba, maboko ya papa mfumambanza, mamaki wa seza bisulionsu. Ayeko bala, libala ya mamangu wa kiadi, ayeko bala lena ngobegi nsuka. Kasi kolela, oleto sepela koleleza laki, mama oya kolambe la kabiso, ako sirepa kabiso, yewanakei. Maligre ya kenda kina libala, kasi kunape, akina kikotika te kuna na malanda isikabali laki na mboka mkondo kiulu. Atika kite kutika musala ya koyamba. Tiba ye kukuma Kinshasa. Nyonso wana mama kwa kiadi atika ki musala ya koservir batu te. Tiii umoni biso nyonso na liwana ye. Yale premier juillet l'an 2000. 21. Atika ki musala wana te. Na l'an 2020. Musala ezala ki makasi. Iso mwen chito mwona ki musala ya construction. Ya mizi. Tata mwole mwosato. Papa simo ki mba mkanga na lobiete. Ah, papa mbenza ye moko. Eza mwapasi mama mwa kiadi. Ende kufandi sa papa mbeza, l'an 2021. Bisu nyonsu, oyu tozali preza, natangu tozaka preza, natangu wana tozali. Apisa kibisu mamboko. Na dati ya de 30 juin l'an 2020, nde mamangu wa kiadi, awo nankamba ikutaka ye, awa apisa kabisu lisolo. Oyo, mama, pastera otikote ya biso, ndenge nzembo yoko yemba kabana, Yelusalemi ye
mutu alakisaka biso ete tala ezalaka boye. Pharaon akangami. Tokomi libre, donc okanisa les 30 jeunes en 1960. Yango. Boko limisa biso liboso ke toyaki na retard. Na ntina mususu te. Kaka na misala. Batu mingi bazalaki wana, bazalaki na posa to solo la. Ifu ba voyager kaka na ngonga oy. Soki to fansi bango ti pokwa. Soki ba cérémonie nyo susi esili. Koyoka bango ko libere bango. Basa batu misala ezali pasi. Kotambola butu te. Nandenge instruction la lingomba ezali na tina na milulu Satan azali ya kotelema ko bebisa likambo oya malamu dango to yaki mwa retard to yaki na pause musicale bozo kozela biso na likambo mosusu te kaka na musala oya makasa tango pesi biso historique wana la en 2020 na le 30 juin alobi na biso po ya zola ki temwe ndenge nini batinda kaye na luozi kuna na ntundi lutete esika tata bazangi ka azalaki mama kwa kiadi a conduire korali mubiba ya Yerusalemi na tango wana ye korali Yerusalemi zali loko la lelo teke batu bazamuke na tango wana ba koristo muna 200-300 personnes me atambusi ye mwana muke Ango, lelo yo. Soki tuzali kukanisa mukolo. Oyo, ezali nantina. Ke mamangu wa kiadi. Amerite na musala. Oya tatamuli musanta. Amemi mkumba na ye. Banda kubota mana ye. Bumu ina enyos. Ti lelo. Tuzali kukanisa lede date. Yale. Premier juye. Denge ile salaka. Na l'an 2000. 21. Dango bisonyoso bandi metata muli mosanto. C'est vrai que awatubengami bandimi. Toye bango ete papa diangenda alubi na biso ete etre kimbangisto. Kozala mundi metata simo kimbangu. Kozala mulandi etata simo kimbangu. Ezali ne vocation ya Nzambe. Donc Tochango na motema eke bisope tolonga la tango nito kolonga eke bakombo na biso eba na kotanga makolobete tala musala asali lakati na lingomba tala musala asali la musala tata mulimu mosanto kwete bakombo na bisope eto mbwa ma eko mama na bomoye tata simo kimbango Yango mwali kambo tozwi, wala lelo, tosilisi bokombo tata mwana petata mulimo santo. Amen. Ika tuwa kubike no moko, tuwa tonda lusiku musu ya lusia musu tutambuli kwa sedieto, muzola kwa seye mwane tata mwanda velela, mungumbwa se, ye mwana, ye tata mwanda velela. Au nom du Père, qui, Papa, qui se loquele loquelo, permettez-moi. Au nom du Père, qui, Papa, qui se loquele loquelo, du Fils, dit, Papa, Dialunga na Kengani, et du Saint-Esprit, dit, Papa, Dienguenda Kontima, sa divinité, Papa, Simogimangu Kengani.
Mes chers amis, je viens en cet après-midi du lundi juillet, mois de juillet, qui commence ce jour lundi. Vous venez de suivre le message, l'exhortation de conseiller Dieu de sa divinité. Papa André Mbenza Kyangani, nous aimons bien l'appeler affectueusement Tata Nsongenzila, car il est le chemin, la vérité et la vie, tel qu'il avait signifié là-bas à Nazareth. Mes chers amis, aujourd'hui, on est le 1er juillet, en l'an 2024. Il y a quelques années, il y a 2 ans, on a eu une situation ici, au sein de l'église. Excusez-moi. Ah, il y a mon épouse qui est arrivée apparemment. J'avais fermé la clé. Mince, désolé. Oh, j'avais fermé la clé. Excuse-moi, chérie. Ça va? Alors, je disais tantôt, je m'excuse, hein, c'est mon épouse qui vient d'arriver. Maman Anaïl Mouiloudi au Congo. Alors, Ngoudi et toi, tout ceci dit, vous bien vu au Kélé, ou nous qui quittons la Sanisinayani, nous avons eu le Kélé Sambou qui a Pilan Kaka, donc un culte de circonstances par rapport à cette date de départ de Ngoudi et toi, Kaka. Quoi qui a dit, Yaya Suzanne, Mbuta. C'est vrai, moi j'ai un souvenir de cette maman. Et mon épouse en a aussi un témoignage. Mamouilo. Mamouilo. S'il te plaît, chérie. Ah, ok. Moi, c'est un témoignage sur, à propos de Mbuta Mkwa qui a dit. C'est vrai que son le nom, je ne vais pas détailler. Hein. Papa Fouambanz vient de parler. Je crois que je vais pouvoir m'arrêter là parce que je ne vais pas compléter le message de Tata Mkwa qui a dit. Tata Nsongenzi là. Nous y reviendrons à nos occasions. En tout cas, permettez-moi, je suis désolé. Hein? Cette maman, aïe, elle portait un nom, mais un nom, c'est pas si prémonitoire. Vous avez su ce qu'il a. Sa préoccupation première était de nourrir, servir. La serviabilité. Ah non. Les êtres chers nous quittent trop tôt. Mais les désolateurs perdurent sur terre. C'est fou, hein? Les êtres chers, je dis bien, je pèse le mot. Quand je dis cher, c'est-à-dire Tantalou Kibene. Mais nous sommes l'enfant. Tata Kimangu, tu y es là, mon amour de Dieu. En tout cas, mes amis, je vous dis au revoir. Si Papa Simon Guimond le permet, nous reviendrons à nouveau. Si ce n'est pas aujourd'hui, demain. Parce que demain, nous allons encore célébrer une date extraordinaire, celle du 2 juillet, quand celle qui avait annoncé l'arrivée de Tata Simon Guimond Kaka Nkipa Vita et dans sa forme réincarnée, Nkaka Kinzembo, la mère nourricée de Tata Guimond. Celle-là même qui a fini la servitude, qui a mis fin à la servitude du peuple premier, les Bantous, les Ndombé. Merci à vous, je vous souhaite bon après-midi. En tout cas, je ne sais pas si vous souhaitez bonne fête et à très bientôt. Merci.